344 58 55 et ça numéro il y a standard Naviso et Mosala et ça nation entier vous a vraiment d'exclusivité mondiale il y a Koyo qui a produit Oyo et ça extrait à projet Kinshasa Touti Koyoka Zembo Oyo bisonyoso toyemba toyoka na mutuna mwezo yelanga na bibe bino qu'est-ce que vous avez à voir na enfance na bomwana na bomwana mais tu bisonyo to bana rakati atoko mi pero za mwana po uta ba kutwana to bana parce que normalement ndina lo ba maleso dans na na aspect wana na zoki on weza aspect ya bomwana mais za aspect mususu na zolinga koloba parce que ezana tozana libota moni mwana azana libota aboza bino nyoso mais yeso ki bakamati batie biloko na sebo kolende to olia na biso na mboka batie biloko basani na seto olia ba mama kabuli mais yo mwana ka misu zo kuya na place ya baninga na mtu na za nini mama chili msuni mnene ninga chinga msumu kebo to anzana bizunka ka azwa ya mninga chiwa mena spe unga na zwi za spe na ndenge ya to muke ndenge mboka na biso zo tambula mtu azo kenda zuzu azo yiba azo talo na misu so ye bisiye akumi yusu ko nde ondire ndo sali fote me ya zo yiba yama siko nga habite nga na zozwa na kati nanga na pesa ona mama mama za mboka ta ona sali na pesa ona mboka nanga me yo musalo zo yibaka oli ozo oli ama desu ozo apundu itomso nyoso yo lingozo me yo za pembe no lingi aliate na kasi na habite sozo comprendre sans donc ça biso nyoso abana donc mboka ndi za mama ya biso mboka na biso yana bi mama leso baza bato ba otuza na bango o bazozwa balingi ba liya nyoso balingi baninga ali ate alingi mapandi azo da metali bu mvimba ama ninga zo leka mia zo leka na tongo azo lukatali po ya liya ezate e eza eza elokote oyo lecture moke onga na sali naza l'impression que oza ko lukako rappeler batupe que bambeba misusu oyo to utakana ngona bomwana to sala keba to kokipe ko memangoti na na kimobangi eh kasi habitude ba ba habitude oza ba ba collusion malamu te éducation ya malongate banda bomwana kasi na sens wana te parce que tant mama zo kolisa biso a pesa biso ni zo tia biso na linema biso to sala ndenge moko mais omona oyo alinga kaka ye ye kaka baninga te so bazwi bapesi muninga moko ya linga zwa mibale po mutu amal ke wana suka kuli omone ti ataza na biro azu kwamba mboka omone alinga ka aninga bazwa te ya zwa kakaka na sans wana pe a peu près quoi ya wana ezali biso to tne to za babuti po to to zo kuli so ya biso bana fotu linga to la kisa bango nzela ya solo ya malamu pote
basali sa société pour voir la tes problèmes la carte na société. Pourquoi au Pessi Kombo Kinshasa na projet na yo? Parce que Kinshasa c'est la réalité na wuta ki na parce que tant on aille na zaki mutu na ngezaki malgré na kota ki na ye awa mais mutu na ngezaki na kuna parce que tellement na elo makambo nyus na vivaki donaza lokola tout rôle ba un militant na bimi na ina lo makambo na wutina e sikanga na wutina ya peuple na ngako na ngana rencontrer un peu tout ce que j'ai vécu na mboka na katia chipo wana kwa et ça la quoi na na mi kilo wana ko na bimi sango ici la soko kilo na bimi ah na pema parce que ti sibo moi na pema za te po kilo wana za za lo kwa mukumba ba pesenga ba bi e loko e fo sala donc na za na ngoti sikone ti sile na onte donc moi na pema za te y a un peu au moins n'abîmé mais ils ont continué kaka quand ça biso to sale vous sale musa comme sous transport exacte au outi ba ko talem ba fobo ke no répéter na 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 ipen bon tobola vraiment ngaba wana ko toboli ngaba mumbele bon mati bumbu tima ko ti ipen ok tan non ok non ok ok répéter ah oui. Parce que toi, quoi, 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 quoi. Donc, nous avons tout bête dans un groupe, il y avait grec, Ngaï, Goubal, Namas, Amsotis, Nabafa, Abeta, Sainte. On a tout kata, ma colo, pour beaucoup kende. C'est qu'on a kati en zéla, nous allons voir voyage. Nous avons découvert peuple, naïe, ou zoba, ah, koto batoua viva kabouye. Les moussoupe na mona, on ka mbala moko pe na wo mona, on pe le soute. Bosiko makambu wana nyoso. Izo tikota etika langa eti ezala kola. Mututangwa kia kibundi. Tanto mwa ba soda kenda kibitumba. Ba mimie kuna na ba Irak. Tangwa zongi na mboka na ye. Makambu tuwa azo vivre na kata champ de bataille ko. Azo mwona. E koma ya mwona ba pesa ba psi ba jipsi po fo. Abimisa yangu nyoso. Pardon. Ngayi yangu anande fo na abimisa nyoso wana parti ya me. Il y a Moussala a un projet voilà. Il y a un projet on a vraiment un gars il a délivré un peu tout ce que j'avais vécu à travers cette projet quoi. À t'entendre artiste à zapper le coup la tampon oui ou à zako pour reproduire bah vécu naé bah constat naé bah réflexion naé quoi là, par rapport à il y a chemin de vie oyo à zako bené oui artiste ça na boko ko na bishi za ndeni to za ina kati ya nani ya na kulo bani na place ya kimukunzi roi azali pembe na roi ezana grio azali grio azo sala liaison entre peuple na roi parce que roi eza makambo ya musu azo monate grio azo ki no kota tango tambula okuta na population azo remene en autant baya kana na ba vandi na pembeni ya roi avant roi aloba ya yembi abi a mukunzi tukenda ina zamba kuna tumoni mbishi zokufa ka yango moto ebite pona nini nyama kutu ezo mona na susute peuple moi oui ba makambo zo le kate boye ta la place wana kuna nzela ne kufi azo reproduire c'est ça les gros les agia griona na époque wala à la liaison entre peuple et roi. Il y a mutaza le quoi pont, tu vois. Tous on dit beaucoup la baninga. Personnellement yo relation na yo ezani nyangona bankokoto bonkoko na biso. Bonkoko na yo quoi. Po ya biso peut-être ngana bungisa ya ngana nzela. Ezali biso nyoso so lobi ya ngai bunginzela. Ezali biso. Parce que tout ça, au moins, on a eu un rôle de Mobutu, Azari, mais en tout cas, Azari, le président, a marqué un gars, malgré ma Moussou Ezaki, mais côté culture, en tout cas, vraiment, Azari est seul, quoi. T'as là, il y a eu recours à l'authenticité. Parce que, Azari, il y a eu tout zongé là, beaucoup, quoi, à Bissot. Parce que, ça, il y a eu beaucoup, connoté. Donc, on a, tout le monde s'en va. N'a pas, mon kilo, toi, yo,
Soko ye ou le bio sa loko a mundele ba mundele ba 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 celui-là tu regardes comment il est ici azana azana même pas na pour juste ayez bien mis éviter bah on va l'inquiéter on va monoko ye na bango ozo ibisa bah makambo ya yo o ya yo ya bokoko ya mboka na yo bah on a besoin bah yo quand on a besoin toi ibisa bah na la TV na TV ya ma moto bah nte bembi soko pkutu ou le te bango rafia Rafi, on a sangi, on a panne, yo. Et ça, ça, la ma boue, toujours, tout ça, on a, toujours, rafia, tout tiens, on a maï, et l'embi, tout sangi, ça, on a coton, on a buso, boue, boue, et pessi, genre, ah, bon, moi, naïe, ah, moutou, aïebi, aïebi, oui, qui il est. Aïebi, oui, beaucoup qu'on aille. Et ça, vraiment, ça, nécessaire, tout, et bah, sinon, tu, nous sommes tous à la pomme, babakoko, atabakoko, on va vous séparer. Parce que tout m'y habite. Est-ce que tu koki koyoka, baninga, atab, nzemboa liboso, 02-344-58-55, et zali extrait, ya Kinshasa. Merci.
katika kutangisa maye na mabele nde abakoko uwa ngai mobembo na kokende nde na mopepe mpepo akomema amema ngai yo yole nde nakonana nde ezali mabele yayawe boye nde mozalisa likolo mpe na se nzambe na nga na ngai yo po te ngai nakokende na nga ngo bisika nde mpepo akomema ngai yo bibale zamona koleka pe mamae moitombule kozwa ngange na nzela e po te ngai nakokende na nga bikolo bikolo e Noela ndaya bungamaki quand même na yokisaki Kinshasa na esenga kisoki alingi a prêté voix pour l'accompagner la Kinshasa et na évité bino bolingi Kinshasa mingi mais ba image ya wela biso ya Kinshasa yo uyembi yango obenye ngo kini marebo obenye ngo bakombo na onyoso ya kala est-ce que bato bazo vivre na kata Kinshasa bazo mérite Kinshasa te bazo mérite yango vous assure bazo mérite yango parce que za mboka na biso malgré nyoso ezole quand même za mboka ba biso ko tulinga yango mingi malgré kala makambo nyoso zo sala mal donc talaka yo ko atanda ko ngoto na ozana kiti tozana eloko te botika ndako noka parce que ozana ne loko moko te bwa kango ka bino nga na bimi na kina ma te mais ndako sokeza yo il faut soigner yango il faut sokeza yo faut sala makasi soigner yango mais si ko sokoza ozo luka osala obungisa yango oyo azo azali kolo na yo azo sa azo sala yo kote yo obungisa yango il faut déplacer pour pouvoir ça dit ça tu veux déplacer te au déplacer yé ah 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 mais sauf pas ça gang à film tu la musique à bagarre en tout cas 02354 numéro la mission au Seigneur ou mais et ça moment moi quand même il y a radio assez intéressant Noëlanda en live na showing ba répétété ayoki travail na yo salaki a wo arrivé à Rolanda yo on va voir hein donc je suis maman on répète ça na musala musique ti musala musique ezalara iza tango yo koti o koti no kaka koti ka musala yo musali ko bandu parta po ezalo ba wazo na memo pain abisi mama pain moi dara pe ngo Noela ko evitara na ngo dara dara ngo Japon to mega ga Kinshasa, oh oh oh, Kimbokende. Kinshasa, oh oh oh, Kimbokende. Sabara, gede, Kinshasa, peri moto. Sabapa, defile, kumina kumaya mpaka juma. Tokyo ringi, obaki nzoto e Peo lendi, obendi nzoto e Yelele Kini magebo mboka njima Kinshasa rirombe poto mwindo Yes, sabapa, sabapa, sabapa Kinshasa e peri moto
toi ça va pas défiler et comme il en gomba ya pakajou ça va pas défiler ce que l'ingi au bois qui t'entoie mais l'ingi au bain qui t'entoie qui n'y m'a les bons mon cartina qui t'a sali gombe au ton mwendo Kinshasa, oh oh oh, Nimboke. Kinshasa, oh oh oh, Nimboke. Tous les samedis, ambiance na Kinshasa. Tous les samedis, yes, ambiance. Na Kinshasa Baya yana beleki Kinshasa Demboka Yelele Kinshasa Ebeli moto Sabapa Defile Ekomi Nangomba ya paka juma Sabapa Defile Sokyo lingi Obwa kinzoto Defile Beo lembi Obendi zoto Yelele Kini malebo mboka tima Kinshasa di lombe mboto mwindo yes. Sabapa, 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 sabapa mama Sabapa, sabapa papa Sabapa, sabapa leki Sabapa, sabapa yaya Bana kini, bana mboka Kinshasa, kinimboka, kinimboka, Kinshasa, kikambona, nga, Kinshasa, Kinshasa, kikambona, bisa, tobangisa, Kinshasa, oh, oh yo, tobangisa, Kinshasa, oh yo, defile, salapa, sasa, oh yo, tobangisa, Kinshasa, oh yo, defile, salapa, sasa. Tobako kamwande Pako tunambe Pona nini mboka Debi poye zambi namba Ikambo yango ya nininde Ko ya somoe Mboka nanga etondi vivo Nagungi sasale No, oyo Tobungi sa Kinshasa Sabapa, sabapa Ero, oyo Tobungi sa Kinshasa Tunampende, bako tunampende, pona nini mboka, ibibi boye nzambe nambaye, ikambo yango ya nini bandeko, ya somoe,